Là, j'allais faire mes gros bisous à tout le monde qui m'aime, tout le monde qui me suit partout dans le monde. Nayebi ke boza ebele, il y a Henri Modogo, il y a Laura Bobito, il y a Pichu Mangaya, il y a De la Nation. Voilà ma boss na ngai, bato na otanga bongo. Vraiment, aujourd'hui, on va aller parler avec celui qu'on appelle Sankara Dekuta, Sankara Dekuta, par rapport à par rapport à masolo ndenge ezokendele. Donc vraiment, tu préfères toluka Sankara parce que tonton c'est l'émission moto na Ken, mais il fallait que tu quand même na maison mère tout na bango toyeba est-ce que c'est vrai ke bacours Pacho azwaki eza maison mère nde moto babetaki ou pas. Nde lelo topréféré tobi non, toyosola na Sankara. Sankara aza parmi bato bakoyebisa biso vérité oyo bakoya éclaircir biso, bayebisa biso si c'est vrai tondimi, si c'est non tondimi. Mais avant de commencer, je vais dire bonjour à mon invité d'aujourd'hui. Il s'appelle Sankara Dekuta. Kandi na invité na ngai lelo, vraiment, il s'appelle Sankara Dekuta. Francis, il faut zwaka ye nano banda da na ozwa ye par rapport à aspect, hein, par rapport à aspect na balunettes à Lacoste, si je me trompe pas. Mais avant de commencer, je vais lui dire bonjour à mon invité. Bonjour Sankara. Ouais, bonjour Jolicia. En tout cas, talaka Cléboa, donc eza site moko gaya. Nasepeli makasi nde namoni vraiment ye lisusu. Nayebi ke faki tomonana me baangola bavoyage. Compliqué ngai. Bon, eza na complication te, mais eza baemploi du temps. Omoni biso bata mbongo, tokoma chargé. Mosu faut que otala bamaçon, faut kende otala compte mo boye, babi débordé, compte ya dollar, oyeba ya euro, ya franc congolais, nakomi na combien. Yango nde ezwaka ta. Mais lelo Nzambe asungi kaka ke faki tomonana, tosala émission taka yo. D'accord Sankara, nayebi ke boutaki Angola. Boni baséjour na bino na Angola eleka ye ndeni? En tout cas, Angola kitoko makasi, parce que Werason tosigné un contrat na Paulo Tudilu oyo aza producteur, le seul producteur totikala na ye lelo na ndenge vraiment ya baangola wana. Donc Paulo Tudilu ayaki, azwaki biso. Tozalaki na concert ya 4 concert oyo tobandaki moko. Premier concert na piscine Alvalade, en tout cas hôtel Alvalade. Mokolo na nga alobi mokolo omona Wera, donc ata aleki pembeni, faut akange na nzoto, parce que plein ya bato bango babanda kobuka na bapiscine elongwa. Donc Wera ntango akoti, nayebisi yo, chance bamaître nageur bazalaki wana. Donc bato bazokweya na piscine na elengi. Moto mosusu amona Wera te banda botama yango moni. Donc tobetaki na Alvalade sans publicité kutu. Toyei kolongwa wana, tobeti na Palanka, tobeti 2 jours na Palanka. Donc tobeti journée moko, tobeta deuxième jour mpo na demande ya public. Après, dernier concert nde toyakobeta na Mabor oyo mpena mboka barase, mboka barase, mboka oyo mpena bamachuda mandangi. Atuka Angola eleki kitoko makasi. Basengi kutu nanga Sankara na bina. Donc natali baspectacle nasala na bazénith, bacirque royal, bamadeleine na masala nga Blaise Élément nabi. Bon, problème ya te, luketo eza kaka basi baleli babi luketo ya sexy boye e Nzambe, baimagine bamosusu bakani ngai ngabi te, sans effet. Donc en tout cas eleki kitoko Angola. Nayebi ke bagreffe futila matita liye bosinga mfumbu bazola mbwa bashik bazola bazolanda. Donc félicitations na bana nyonso Angola nde boyambaki Wera, parce que 7 jours de la semaine bande beta ti lelo. En tout cas lokuta mabe te, nanu tokendaki susu te. Yango moni tokendaki sikoyo, bato bazwi chance ya kodiembela, bazwi chance ya bazenga luketo, bazwi chance ya bapdg Alima Imona, bajama Kabunda. Donc banzembo nyonso badécouvrir, badésolé bagizengi. Donc en tout cas eleki bien. Sikoyo toza na Congo, donc tozongeli barépétition chaque mardi, mercredi, jeudi. Toza toujours na la Zamba Playa na bato bazoluka koya koluka viboya. Donc bato nyonso kitoko. Mais tokoke mpe Tanzanie. Donc nayebi ke bana Dar es Salaam, donc bozela biso, tozoya. Werason tobeta le 27 concert na Tanzanie. Donc tosala 4 à 5 jours, après tozongi sasa, parce que faut tokende lisusu Paris na États-Unis avec Werason, le roi de la forêt. D'accord. Boni bila bila, eza positif ou bien négatif? Ouais, Wera déjà ye moko positif, hein. Donc Wera aza moto oyo le seul leader abimisa bana ebele, le seul leader oyo apesa bato vie, le seul leader oyo so lelo bokomi na baleader ebele na Congo grâce à Wera, le seul leader oyo bamise baza nano na orchestre ne me basombasomba bandako, bamise basomba baka bazwa bavie. Donc lelo na minute oyo bila efe ezalaka positif, 7 jours de la semaine ekangi mboka. Et puis le seul leader oyo ti lelo abanda ndule na bamasana ebele, me bamasana ebele basila, mais ye toujours na top. Donc Werason, en tout cas merci, toute génération confondue. Nde balobaka il est hier, aujourd'hui, mais pas éternellement, parce que aza moto ya mokili. D'accord Sankara alobi bamasani tu basila, ye azali, tandis que soki place mosusu balobaka ye nde asila, mais awa babike bango nde basila. Tu vois, nayebi te, nga nazobetela Werason, le roi de la forêt. Donc abanda musique na bato ebele, bamosusu mpo oyebi te. Est ce que oyeba frère Deno? Ah, donc D'accord. Sankara Dekuta, tobeta no masolo ya 7 jours de la semaine. Mpo nini générique na zenga luketo ezoyokana, me banzembo mosusu eyoyokana te? C'est dire quoi? C'est dire nanu déjà bato fo banda kodécouvrir mpe eloko ndenge ezali. Bon, po motu tu ndenge aza wana, mpona banzembo na ye ya 7 jours de la semaine, bato bakangi banzembo tu. Okende be, moto mosusu abe alingaka ne nzembo ya mamu oya baluba, moto mosusu abe alingaka ne nzembo ya bangala, neti sai na mvwama alingaka ne nzembo ya baluba, neti lelo na minute oyo mpe pasteur Amos Mbayo Liswa Nzambe yabi alingaka ne nzembo ya bandande wa baswahili, président Donis Ngabani oyo motema Jili Kitima abi alingaka ne nzembo ya mampata. Donc eza mutu na mutu azopona ndenge nini nzembo ni eza na kati. Bozwa temps, coffret ezobima ya DVD, bokomona ke non, Werrason Roi de Forêt a travaillé vraiment makasi. World music, musique fe elongwa na niveau local, faut tokomisa na niveau international, parce que lelo bato ebele bayaka base na rumba. Rumba eza ya biso te, rumba eza ya bacubain. Banda 1960 bato baka rumba, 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 rumba te. Faut kochanger barythme. Yango moni Wera abeta babloc adena, Wera abeta bamalewa. Wera lelo na minute oyo toye na bazenga luketu, bato bazocomprendre te. Donc il faut tolongwa na monotonie, tolongwa na plagiat ke mutu moso azoyemba ondire oke jazz, ondire te. Toya pena na badécouverte. Yango moni Nigeria, ntango aye abetika bafolklore, mais ekomi mbamo international. Yango moni na félicitaki Fally Ipupa ndenge abeta eloko, tozovaloriser bafolklore na biso. Yango moni Werrason mpe abeti bafolklore na kati. Bocomprendre ke musique ya mboka na biso, mpo toa na richesse, musique ebandi na Congo mais non exploité, non utilisé. Biso tomonake non, mpo oyemba danger nde fo tie eloko moko neti rumba. Totya ngola na boîte moko, rumba ebeta te na ndenge mabe te. Kenda te mpe bantie, kenda ta kote moko boye, oke bakamati batie rumba, et puis mibale ebele mpe batimbela yo. Osenga mwasi ne piste ata yo moko mpo opesa limeo na litoi. Bato akoma mosika mosika ya zenga luketo, toaka mosika mosika. Donc voilà quoi. D'accord, Sankara. Sikoyo nini yango koyebisa na bato bazoloba ke non, soki disque awe ezosimba te, c'est par rapport ya badépart ya bamusicien mosusu? Bon, neti 7 jours, 7 jours de la semaine, musicien mo asali yango aza te. Werrason ayembi na baa basi, Werrason ayembi na bamusicien Wenge te. Le seul musicien ayemba, c'est nani, Café Room. Ye moto asala mpena babulo ebele. Après baintervenant baya koya, banicodème basali bavocal, bamiel de son, bato ebele basalisaki bavocal. Donc Werrason ndenge atravaillelaki 7 jours, eza kuna rapport na musicien moko te. Et puis 7 jours de la semaine ya biso, nayebi biso album moko comparer ngo na album ya bato eza te. Biso 7 jours de la semaine esimbi makasi. Lelo preuve ane tokangola badébordement tosalama. Donc ya koloba kutu ya te, mpo tout le monde azodiembela, tout le monde azozenga luketo, tout le monde azali. Donc na minute oyo, donc talaka même Jamaïque, animateur na biso akoti sika, ye suna bacré sika yayo tobi na coffret, ye fasala bonus na chanson moko. Donc botala na niveau bacri na ye kaka ya sika mpe ebinisi su danger. Donc biso 7 jours de la semaine esimba. Et puis le seul musicien totikala nde na mboka oyo faut vraiment tobatele malamu, c'est Werrason Roi la Forêt, moto azo représenter Congo valablement en tant qu'international, mpo towana baloko baali, baloko baali, bainternationaux baali. Donc baloko ozomonaka basuccès ngiringiri, bato ebele bazoforce. Omonaka buba azwi mbongo nde moko boye, moko amisaleli production, azwi boye buye moko boye, bazolobaloba kaka. Non, biso toza na baniveau wana, toza na bamise ebele. Amona biso mpo na succès faut engage bajournaliste ebele, bajournaliste corrompu oyo eza keno ndeni bino badize moziki oyo bolobelaka ngai. Donc ngai na considéré bango lokola baporte parole. C'est vous les journalistes, mais oyo bazoya na batendance, ce sont des porte parole. Ils me rejoignent, donc bazolanda nde ngai, bazorejoindre ngai na ki porte parole. Me ngai sikoyo nalongwa mpe porte parole, nakoma leader. Donc école de Sankarai, nazoloba kaka ke oyo alingi azala journaliste, malgré lingala, mais ata chapeau na osalango mpena na français, clôture mpe sikoyo ya émission, salango mpe na français. Okomona mingi eza problème, français ezoboma bango. Batangeli oyo bantiki te mosala, bato bamami lela mosala, bato na ti lokolo ya bapapi mboma. Bino boyo ozwango kaka neti ondie komi tunanga nini, tala bati yo nyama solo, trop vulgaire. Biloko wana fo bato bacomprendre ke bapesa bino valeur. Ta ndenge oza boye, vrai chéri, oyo osali mosala no normal, ofinga moto ofinga te, yebake baotala yo kutu makasi soki ozofinga te. Mais soki ozofinga, impoli, longola ye. Me biso basankaka soki otalaka ntango nayaka na ofinga te, me na oloba na opesa bato ke Wera aleki bato tu, bato basila nafingi te. D'accord, merci beaucoup pour la réponse. Parlons un peu, Sankara Dekuta, à part kozala porte-parole na maison mère, ozalaka esu nani pembeni ya Wera? Bon, nana barole ebele, nana barole ebele. Je suis domestique lelo na minute oyo nde eza wana déjà. Donc ntango oyoka le domestique riche, parce que nasalaka mosala tu. Gladi akobenga ngai mosu abina kokatele ba bamatiti na ndako na Gombe, po bana Wera nyonso bana bandako na bango. Oyoka nake nakatele matiti. Exaucé akobenga ngai bi tonton Sankara, va regarder mes chevaux. Okompa nakotala bacheval na ye, nake mpe na maluku, nake nakotala bacheval Exaucé. Donc faut comprendre que lelo na minute oyo, rien à voir. À part wana mpe déjà ngamu naza artiste, nga naza artiste, donc nazaka héros dans l'ombre. Donc nana boulot ebele pembeni ya Wera, mais bato nde différence na nga na babato yango na bato ebele bazaka baporte parole, mais nga sikoyo naza artiste. Donc yango ozomonake. Donc preuve aneke bana Poto bayebi nayesa bango grand pote abolole na Poto prêtre, mais awa na Kisasa ndako ezosouffrir, bato ebele baye otonga grâce na nga. Donc naza moto nazopesa exemple. Lelo école de Sankara, tona basankara na bapolitique, tona basankara partout, même basankara bajournaliste, ba oyo nyonso bazoyaya bazofinga babato bazo wana, c'est d'école de Sankara, ce sont des Sankara oyo azoya na déontologie. Nde bino botikali kaka na alignement na po togarde bande. Soza journaliste au milieu du village, omoni bato mosusu baza wana ndenge oyo oyambanga ye mosusu. Soki okoluka ye mosusu misie moko boye, obe oluka porte parole moko boye, mo oluka eza te, mpo so ozalaki ponga. Mais so oza no milieu du village, donc oleka no partout, okointerviewe partout. Mais ebele baza na bakote mosusu, jamais akotya micro. D'accord, merci beaucoup. Sankara, tobeta no lisolo ezoleka mikolo na bainternet, ezobalukabaluka. Tomona yango, tomoni Pato RFI babeti ye makila na elongi partout. Batuni ye banani basali ebongo, alobi bamaître ya Werason. C'est vrai ou faux? Ya na nzoto bamaître babeta ye, aza mpe na respect, ana bacompte à rendre partout na quartier na bango, aza na bacompte à rendre. Ye moko afingaka babato ebele ebele, afinga nga moko, afinga bana na ngai, afinga bapara, afinga batutu kote kuna, ofinga JB. Ye afingi JB mbala ebele. Lelo aye akomi okomisi moto ya JB. Combien de fois afinga JB? Combien de fois obandi so afinga Wera de ntongo ti donc mwa mobimba, banda banda ofinga Wera ntongo, midi, pokwa, eba émission neka Wera. Héritier atiki ye na Poto awa. Héritier ayebiseke no moya okende ya te na favoriser na bamisien. Alongo akoma soki kofinga Héritier, bomonaki yango te. Akoma ofinga Héritier, afinga Fally, afinga Ferre, afinga bafabricas, afinga barobino. Donc tu te prends pour qui? Yo oza nani? Tu te permets ya kobanda kofinga babato nyonso? Non, ezalaka te. Après so babeti yo, il faut yeba kote euti kobanda oloba te ke Wera aza badifamation. Ntango ekóma makambo baporto plainte, lakisa biso preuve ke Wera, Wera ana ta na ye te, Wera ana ta na ye te, parce que Wera akotinda mpe maître te. Okopa nga mona kokutana na bandi obete mpe mabe, me na osala yango te. Naomona mwana batala na panzi ya bien te, mwana batala na santé déjà médiocre, makambo ya kolia déjà eza mobulu, aa na baproblème sérieux ya santé. Donc jamais ozomona. Donc eza kaka ke asala mosala nde ndenge asalaka ngo wana te. Donc asala mosala na ye na ndenge ke azala au milieu du village. Soit tu es porte parole, soit la journaliste na batendance ya ndenge wana. Ntango bato banda finga Héritier, bakóma na idée baya na mpa na biso na maison, mais toboya, tobi non, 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 biso na batan wana te. Biso to engage bajournaliste, non, to na tan wana te. Wana eza babato baoluka basala promotion, babato baoluka bayebana, elikita mo boye, bamoziki, tout ça, bani toza na batan wana te. Mais yo nauti oyoka réponse, olobi ke non, Werason aa na temps ya Pacho, Pacho RFI te, tandis que Papi Kankolo auti osala émission moko na Sam Kazadi, alobi ke non, ye ndenge alobi bongo, ayebake banzoi na biso baa partout partout, akoleka banzoi na biso babando swai. Mais bafanatike yo so ofingi ya mosusu JB, JB mpa na bafanatike na ebele te. Ofingi Wera, Wera na bafanatike na ebele. Ofingi Fally, Fally na bafanatike, Ferre na bafanatike, nani. Donc il faut s'attendre na ba okobima boye na tunnel mo boye, face à face na fanatike soko mosusu ya Ferre, ya mosusu fanatike mo soki ya Fabricas. Atala mosusu, ah, ye moto afinga Fabricas, pati babandi obeta, oloba nini? Est ce que Fabricas moto atindi ye? Donc kakola alobela ngo na sens ke nzoi. Donc Wera sona na bafanatike partout. Moto mosusu ofingi Wera, olia te. Moto mosusu Wera asala accident, moto yango mpe ye mpe da amoni eti aye paka na hôpital. Moto mosusu après Nzambe eza Wera. Siko bino ofingaka motu moko boye, ah, papa, mama, totika mpe na bafantike. Moto aza na père de famille, aa na bana na ye, aa na mwasi ne, aa na bandeko ne, aa na bafanatike na ye. Yo ofingaka moto, ofingaka moto mpo na nini? Kiflate, kilokoso moko boye, mpo kende koflate JB, mpo kende olakisa image ta nde nafingi motu wana, bakamati batie mwa lare moko bokende olia mpo oza moto ya nzala. Toza na batemps wana te, eza nzala moto esala bango, temps de la fin. Babai na ntango ya suka kolia ya bato ekóma na problème, fo abanda kofingafinga bato. Donc yango omoni makambo ezosalama na après so babeti ye, abanda oluka kutu te, fatala nanu baniongo bato combien. Et puis lelo na minute oyo bato nyonso, ntango alobaka aza mobali na yo, yo mpe nde oza noko obetisa ye mpo azobebisa réputation na yo, oza mwana mwasi. Ntango alobaka ye mobali na yo, abima na yo, biloko ya ndenge wana, babiloko mo imaginaire. Yo mpe oza na mutu, oza na carrière no, eza molai, mosala osala, lobi mpo kokóma na politique e tofandi mpe mosu na ministre, lobi mpo kokóma mpe mosu kote mo. Mais biloko wana nyonso, donc fo ayeba ke bango bana niveau bafingaka na babaya basi. Omona mpena leki azofinga bana basi, zwa siko bamama batalaka wana, ata penaka eto wana mois de la femme, yo oya kofinga na bana basi na babêtises na baintimité mosu, oloba ngo te. Mpo na déontologie, moto akenda ntiki na déontologie journalistique, tu peux pas te permettre ya koloba babêtises na TV, tu peux pas. Me bango siko base permettaka, mama ela tondolo, bango siko base permettaka, eza siko bien te. Yango omoni babeti ye, yango moni kakola bi babanda kobeta betoka boso. Bon, bato awera babetaki yo, lobi kuna bato ya Fally babeti yo, lobi kuna mosusu bato afere babeti yo, lobi kuna bato so ya nini babeti yo, tu comprends? Donc il faut bato bacomprendre ke lelo na minute oyo totika bamisi na biso calme. So oza journaliste, eza journaliste ou bien soit toa porte parole, bamisi na biso basa fierté mboka. Yo oyaka mbaa moko boye, bango bakeya bakabola bakamp te, nde eza boye. Biso kote oyo nani, Ferre, kote oyo JB, kote oyo ne Héritier, kote kuna Wera, kote kuna Fally na bakofi. Bango siko chaque guerre balukaka bazala so guerre. Omoni guerre oyo ndenge babandaki Wera na JB, so guerre mosusu ebimi, ata oyo ya Bokechu premier so na Dudu Kibinda, akoluka kota kote moko. Donc eza façon na ye ya koluka kosenga mbongo, tellement c'est un mendiant, aza mutu asengaka sengaka. Omona, donc vine eza na kosenga senga senga senga. Yango omoni bainconvénient, so babeti ye, atika koloba makambo owera owera. Yo fingaka mutu, osatendre na nini? Ke so bamoni wapi? Bonjour, yo fingaka mutu, osatendre na nini? Ofingaka mutu pampamba, osatendre na nini? So parce que eza na bato mosusu, bato mosusu bakokanisa eza ndenge babezi, akanisa neti osala na ndenge abezi, ndenge ezalaka na internet, motu moko alamuki na ntongo, bacréer lo mo bakoseli motu likambo. Kasi bezi babeze, ocomprendre? Beze babeze, donc beze abeze bembe, beze alaka te. Kobandi ofinga Wera, yo Wera faux chanteur, yo Wera, Wera moto atondisa bastade, Wera abeta basalle mythique, Wera abimisa bana ebele, Wera star, tu te permets oyo bandi kofinga finga? Est ce que Wera moninga na ye? Omona omibenga ngai nde na na esprit so nini na mystique na bakisi, oloba bakisi na te, voilà, kisi te. Soki na kisi jour babetaki fa olimwa te, tu comprends? Aza eloko te. Donc na ndenge mabe te, ce sont de bato oyo eza na nzala, baoluka ndenge ao baluka bagani mpe baluka ndenge aoganie nzoka kogania na ndenge ebele. Okosala mpe mission boye, moto mosusu asepe no abi ya kozala. Osala mpe mission, moto mosusu asepe no abi okoma mosusu attaché de presse sans finga. Kozwa na vie, c'est pas kofinga. Problème eza ndenge bajournaliste oyo nyonso boli bokoma baattaché de presse ya babato, bokende na bagroupe wana. Est ce que okasi exemple Jiba kolingo ndenge alingaka Roger Ngandu, ubia kolingo ndenge alingaka Mosaka, yo oya koleka baporte parole wana nini? Okopane bato baosala misala na bango, baroger Ngandu, bamosaka, eza mosala na bango. Biso basankara, bapi Roger, badadi mula, basediko, eza mosala na biso. Donc journaliste ezala journaliste soki oza na parti pris. Nde tomona bajournaliste ebele, omona mosusu bakóma na bango attaché de presse, bakóma na bango moziki mwa boye, suka ndenge wana. Donc totika nde komasquer. Saba nini yango okoloba na bato nyonso babanda oyo bacroire vraiment na ndenge Pacho alobaki Wera nde atinda ye bato babeta ye? Wera kotinda bato babete te, mpo aza liloko te. Nga na gaz te, nga mo naleki na nyonso, naleki na vie, naleki na mbongo, naleki na komona bapays nyonso, naleki na kipoto, naleki na mbongo. Do aza eloko te. Wera kotinda ete na jour kutu te. Lelo ti Jésus ya Wera kokalkele Pacho, oh. Ye mona na baproblème nano ya basanté, makambo ebele ebele, mela na baantibiotique, mon frère. D'accord, merci beaucoup. Donc, il faut ça, c'est cas. Mais Sankara Dekuta, question normalement, il faut tout au président, mais na préféré na tout non parce que vous avez bras droit ya président. Est-ce que vous pensez rappeler un jour que ça la musicien mon quoi longwa na orchestre la bino surprise na podium? Te, rien. Rien, to penser ndeni. Bato baignoraka Wera, bafingaka Wera, bayoka Wera te, moto asala biso. Donc, ozo comprendre? Donc lelo Na minute oyo bato faut ba comprendre Wera kotikala te o misie mo azobeta ya ekobima rien. Faut bango nde bayaka vie na bango na ndenge ya droit de naissance, moto asala bino apesa bino vie. So yo moyo okoti lettre oye demande, y a pas de problème. Wera aza nde mpona bamisien tout, donc voilà, problème ya nango te. Mais owera ye na concert ya motu mobe te. Bino bona bango, c'est bon. Sankara Dekunta, merci beaucoup. Tokomi oshite, tokomi na suka. Nini yango vraiment bato bako retenir na passage na yo na émission na ngai, malgré ozolia tondolo propose nga te? Oh. Eh. Tondolo bato combien ya poto ero bazolela mabe, bamona bina hey, tondolo. Ouais, en tout cas mpona passage oyo ndenge naleki na mission na yo, nalobaka ke toyoki Tanzanie et puis na ndenge conseil bajournaliste, nalobaka bopesa position Trésor Lumière apesa. Trésor Lumière aza journaliste ya Wera. Soki journaliste etikala journaliste, kozala te journaliste baguerre nyonso oluka kokota mpo bando kofinga mpo lia, non. Donc conseil na otikaka bino, botika na déontologie, borespecte mosala na bino. Après, bambote kaka na ye moko pasteur Amos Mbayo, liso ya Nzambe, et puis le président Donis Ngabani Motema Jili Kitima, moto abota na États-Unis, pousse na mama ye mwa boya pousse sikoyo Amérique, azobimisa mwana bima sexy Jili Kitima. Et puis nabosani te David Lutete, ba joyeux anniversaire. Naza na yaya moko alingako mingi, aza na Canada, komoni Henri Modogo. Alobaki so osala émission na Sankara, ye pesaki nalingaki ye mingi. Henri Modogo, deux fois te. Donc ye akabaka makasi, mwana malamu Henri Modogo na kati ya Canada. Bien na ye kaka nde mpo so ofandi kaka omona kaka Sankara na mbongo te code ye. En tout cas Henri Modogo, nayebi ke oza kitoko na kati ya Canada pepele. Talaka mwana Matete. Et puis na minute oyo oyebi deya Matete délestage esili po to ana époque, nous vivons l'époque ya Héron Ilunga. Donc moto abongisi Matete deux fois ta ye mpena dongi na ba PPC na ndenge ya Matete, donc somba courant, donc eza mpena danger, Héron Ilunga. Et puis tozo remercier déjà Snel po motema malamu abondima baprojet bongo kitoko. Napesi vraiment Saint-Valois, Paris 16e, bambote. Napesi Guy Malela, le prince de la ville, et puis Alain Itela, napesi mwa bambote. So naki États-Unis, namoni Nana Benga, namoni Dadi Bimba, beau-frère na nga, moto atanga koleka ye aza te na États-Unis. Et puis na salue Sandra Kitoko ya Dadi Kitoko, Jeli Ngangu ya Karine Ngangu, balobi Junior Tunga na kati ya Las Vegas na Papi Nsasa Zai na Mvwama, balobi mama américaine, moto abetaka casino akweyaka te, Aboubacar Liondo. Ah, nous vivons l'époque. Donc Aboubacar Liondo, napesi mwa bambote. Donc merci na bato tu balandi, nayebi ke monde entier batali ngai. Et puis nabosani te na ndenge Angola, vraiment Grevi Futila, Patrick Difwana, Chic Bazola, Koni Mavinga Star, et puis Sam, balobi journaliste oyo aza vraiment respecté quoi. Soki na ville okuta ye journaliste ebele, ville mpena ba 5 ans ngono akomata te, so akanisi kaka kwanga nde na likaya bo atikali. Toke na prière, nasalue na nzungu ya Wera o Seigneur, nasalue mapapa ya Wera, sous-vêtement liboso Wera alata ntango azalaka bébé, Seigneur, toilette ya Wera okolia na kati, bandako nyonso Wera na États-Unis, na Suisse, na France, na Belgique, na Allemagne, napesi yango bambote. Bandako ne ya bagombe partout, napesi bambote. Le seul leader aza simple, ata olalisi na mbeto atangaka soyi te. Tya leader mosusu wana, fleuve Congo basoyi bokimi, moto alamuka na bampoti te Wera. Mais leader ebele alamuki, otali obi te moto asalaki nini, basupu pishana elongi be nini. Na salue trois mbwa na ngai oyo baliaka koleka bato, et puis ma femme légitime, jeep na ye tala kaka. Donc deux fois te na le seul mutu oyo na baporte parole kutu te, na bamusicien toza mingi te ke Wera mpe nasombeli mampata to même na Fally Pupa asombela nana ketchup ka tomona mpena ke no Fabregas asombela mare. Sikoyo Sankara Dekunta asombela madame na baporte parole kutu eyalaka te, ye bona porte parole azwi wapi? Donc napela madame car napesi vraiment mbote na Lindia de l'américaine oyo namemaki ba États-Unis pa mpamba. Sikoyo tozokeke Canada. Et puis nasalue mpe jeep na nga, merci vraiment. Talaka Jolicia ndenge oyaki, nayebi ke yo olandaka bainformation na source ici. Merci à trop, nasepeli oyo nabwaki na oyo nabwaki te. À la prochaine occasion. Akem Salomo le Neymar congolais, ah, Kelvis Nkoy, joyeux anniversaire na Kelvis Nkoy, balobi deux fois te. Et puis Papi Bouler Bouda. Wana toke na ndenge ya Kenya. Merci beaucoup yaya, nasepeli makasi. Merci beaucoup. Nous voici déjà la fin de notre émission, très chers internautes. Là, c'était Sankara d'écoute à Barbie. Koleka na koloba te vraiment pour sentir la question-réponse de Soro Lobby Ozana Oyayo. Là, je fais mes gros bisous à celui qu'on appelle Sam Kazadi Barbie par rapport à Mokasango. Par rapport à Manga Sende, par rapport à chemise à pembe, babi journaliste à côté à ville, air nyonso, à côté à casino, à même ça 3000 $, il n'est pas comme les autres. Naseki parce que j'ai été là, j'étais présente. Baliaki mbongo na casino, nazalaki. D'accord, je fais aussi mes gros bisous à celle qu'on appelle Pichu Mangaya, ma bossesse, balobi maman, yo oza neti bango te, oleki bango. Et à de la nation Tonton Banda qui est mon boss, et à toutes les filles de Cléboa, et à Herman Emporio, garçon slim qui est mon cordon, et à Francis Wala babi yo tokobunda bitumba 290 par rapport à sapato vert.